Aboyi amelisa mwana na ye Sniper, ye mpe amela Sniper, bakende na bango. Bandeko, bozala na Congo, Sniper wana ezalaka danger makasi. Sniper wana eza mabe. Non, en tout cas ngai nayebi te, mais lobi ndeko na biso ya mwasi abengi nga, mai ya misu, kolela, kolela butu. Abengi nga butu butu, azolela. Boyoka mpona nini ndeko na biso ya mwasi aza kolela. Alingi amela Sniper. Azalaka na mwana na ye, abota mwana moko na mobali. Mobali wana abala ye te. Basalaka système yaka tovanda, bakenda kofuta. Olobika nde Kongo ezalaka lupangu, bato ebele. Mwa mobali wana na libandeli azalaki bien. Mwana bango aza na moins de 5 ans. Mwana mobali wana abalukeli fille oyo, akoma kofinga, kobeta, kofinga. Afingaki kaka soki bato batondi na lupangu: "Bima, kende, ezonga epa na bino, nalingaka oyo te." Kofinga, donc ofingi na makambo mosusu nakoki koloba ngo te, nakokoka te. Mwana mwasi akoki te, alembi, azoyoka mpe soni, akoki kozonga mpe epa na bango te maboko pamba, azobanga bato bakoseka ye. Ani eloko te, bandaki koteka bombongo ekweya. Lobi ndeko na so mobali asasi mwana mwasi wana, abimi, atikeli ye ata eloko te. Mwana na ye balie te, baza na mbongo te, bandaki koteka bombongo ekweya. Alobi akokoka soni te, akokoka kozonga epa na bango te, moyen eza te. Amelisa mwana na ye Sniper, amema mpe ye mpe amela Sniper. Boyebi ke numero na ngai ezali awa mpona bacoaching. Nde aluki nga na mai ya miso na butu, soki na baminuit, kolela mpenza bajete, amela Sniper, amelisa mpe bebe na ye Sniper. Yango nayepa ya bino, bopesi conseil, bofinga ye te. Moto akozala na dépression, bofingi ye, ake komela mpe su Sniper yango. Bosunga ye, oyo aza na makoki ya kosunga ye, alukela ata quelque chose, asala ye, asala commerce. Ngai mpe na koluka Nzambe asunga nga, tolukele quelque chose. Nga moko na kokoka te, mais yango nasengi baaide ya bato, azosenga baaide ya bato na baconseil na quelque chose oyo ekesunga ndeko na biso mwasi aluka teka, abima na ndako ya mwa mobali wana. Mpo soki ozolanda kaka soni, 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 okoya kokufa. Okei, et puis alingi akufa ye moko te, akufa na mwana. En tout cas, bandeko na ngai, nayeli bino lisolo oyo, c'est à vous de juger, mais eloko na koloba na bino, bofinga te, bofinga ye te. Merci.